Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenika. Ndaya tela mane mumbande. Munguluza kanda ya Kongo. Munguluza kanda ya Kongo. Kukongo ya mwenika. Ndaya tela mane mumbande. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Ya mwenika. Ndaya tela mane mumbande. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Ya mwenika. Ndaya tela mane mumbande. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwambe bundu dia Congo. En tout cas, oyo wana ezali solo en tout cas générique préféré ya balandi ya Congo bololo. En tout cas, tala biso ndenge tokotaka pona tokokako kota en communion na bakulu na biso na bakoko na biso baoyo bayaki na kata mokilo pe basali mosala ya kitoko pe balongi bazongi na mokili ya molimo wa mama tata bandeko epi baza ko veiller sur biso yango wana ifo kokumisaka konoraka bango ba mama tata bandeko balanda Kongo bololo eza lokola bato bazanga mutu na makolo te mutu ya mapokolo lokuta na politique abengi bosolo na politique na kombo ya bapa ya Israël tata mobimba azokende kozwa kombo ya mboka mosusu et pourtant yaza na mabelo ya ye mabelo na ye eza Kananga Lubumba comment dire Kasai zo ata kombo ya Kasai ndeko ozosala soni penza na kati ya mboka olobi mpo oza mopanzi sango koma yo tata mobimba bokende kozwa kombo ya bato mosusu Israël siko ozwa ata kombo ya Kasai ya Kananga ya mbuzi mai kombo kitoko ata ya laki mukamba oyo ezali solo pena tuka simbi monene ya bana Kasai yokende ozwa vraiment kombo ya mboka mosusu oye pe kosala yango publicité bama tata bandeko kolanda Kongo bolo publicité pe ya nini ya bonzambe ya bapaya ya bato lokola ba Branham. Qui est Branham? Branham c'est un agent de la CIA. Branham agent ya CIA. Bama tata bandeko siko yo komi kokumisa ye na kati ya mboka na yo okomi na lingomba na yo kumisaka yango na kati na etando ya baimboka mawa
kozanga koyeba eza liwa mobimba. Je me rappelle bien bama tata bandeko tika na pesa na kopesa bino mbote sima. Je me rappelle bien de kuna biso ya mwasi na kombo ya Yelonga na bosa na kaliloba wana te yango na mutu so alobelo iloba malamu esengeli oserapelaka na ye toujours. Ya Yelonga alobi na nga moko mosusu parce que na yebise na obi ya Yelonga en tout cas malamu esengelaki naza na nga ignorant na yeba makambo oyo le grand maître aye na yango te. Soki nga nazangi na nga ignorant na va na nga tranquille na olia moteke na ngai na lali na nga vrai pongi. Mais lokola na yeba makambo oyo donc eza malamu te ifale natika na nga ignorant. Réaction, ça n'a pas fait s'attendre. De la part ya Yelonga abi non buta bopere bobala koloba bongo te kozala ignorer eza liwa mobimba. Donc liwa mobimba. En tout cas na telemi kidiba. Yango na bama batata bandeko. Bon nyonso bozo mona ka bakenda kasima ba pasteur baza ba ignorant dangereux. On bakenda kasima ya ba mbongo ba ignorant dangereux. O bakendaka na elingombo bengi catholique aya en tout cas moto moindo kobunga no eza liwa penza monene. Alors donc voilà bama tata bandeko alandi ya Congo bolo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba anga na lobi mbuta bopele bobala bomoni kombo ya bapa eza wana yo olobi oza journaliste patriote sikoyo oye ko se présenter non comme na ngai Christian Bosembe par exemple. Siko kombo ya bapaya otia yango liboso kombo ya yo otia yango sima. Cela veut dire que ozali dominer. Siko mosala nini yo kosala ya éveil patriotique. Yebisa nanu ngai. Kombo na ngai Guli. Kombo ya bapaya otia yango liboso oya yo otie na. C'est-à-dire kombo ya bapaya ezo nyata kombo na yo. Cela veut dire que oza ko nyatama. Yo moko zali ko nyatama. Alors siko éveil patriotique ni yo kopesa na bato. Non, soyons sérieux, bana ya Congo, bana ya race bantou. Vous êtes trop ignorants. Boya ne sika ya malamu. Boya et pas ya les grands maîtres de Mwandase. Monsieur le seul. Voya lobiko bama batata bandeko. Le grand professeur ya Bundu ya Congo. Car c'est l'université. Masolo to solo ina mbuta nzinga meto sisa angote. Essayez de préparer les sous yango po. Essayez de aussi ça. En tout cas, voilà. Bama batata bandeko la ya Congo bololo. Donc voilà, tozali lelo na mbuta nzinga awa bandeko batunaki aza koyokana te na kati na Congo bolo na ke koluka ye na zue na biyaka aye lisusu na kati ya Congo bolo tika na okena mboka mokonzi Kinshasa topesa ye bayenge bambote balosako bongo tango tokozonga tobika na kopesa mwa ba information oyo ezali koleka na kati na Congo mbuta nzinga yenge losako pe mbote na okona na mboka mokonzi Kinshasa. Ingeta yenge losako mbote ingeta matondo mingi mbuta nzinga wana ezali mbuta nzinga boyebiye ako isusu ko se présenter te kama boyebiye à chaque fois ya ko se présenter est-ce qu'on se présenter isusu en tout cas boyebiye très bien donc le grand consulteur à Congo bololo alors bama batata bande ko landa Congo bololo pour na de tokoka ko banda poto meka kotia sujet to ye nango na mokolo malelo bama batata bande ko landa Congo bololo tanzinga kopesa na biso l'information ya Bundu dia Mayala parce que toyoki Bundu dia Mayala et lui donc siège ya Sika ye moko mutazalaki kuna talaki yango akopesa na biso donc historique na yango pe en tout cas l'activité so que c'est bandi comment est-ce que zali Bundu dia Mayala parti politique Bundu dia Mayala ye muta sombi immeuble wana ou bien zali à location et puis bon le coût na yango tout ça là mais comment on peut arriver non pas ya kofuta yango sous longtemps que le grand maître père azali sous député te azo salate est-ce que bolimbisi toko bako toko supporter yango ndenge nini banani bako supporter banani baza ba donateur toko meka ko tuna wa mikutuna wana bon il est tant que membre bon ba cadre sengala ki ba cadre bako akoya na kati na Congo bololo mais malheureusement les cadres ya Bundu dia Mayala baza on dirait que quasi absent na média to yeba kate pourquoi et pourtant le média ezo sala ke ekoka ko tombola publicité ya parti politique bon voilà wana nde masolo to ko beta na ye en tout cas na pourquoi na lelo mais to kena na no solo en tout cas
na ba information tokopesa bino solo pendant ba tata bandeko. D'abord na Kinshasa, il paraît-il que il y a une intense activité militaire, hein. Bon, je sais pas pourquoi, une intense activité militaire les alliés kosala makuna na kati na mboka mokonzi Kinshasa. Alors to éviter que ce se passe makamoni les alliés koleka kuna to monaki monsieur Chilombo Tshisekedi a kende kokutana solo pendant tout cas na ba généraux. Donc, ça ko galvaniser un peu l'armée ezala qui na cause na hein, bien sûr ba batata bande kolanda Congo bolo. Alors donc to éviter qu'est-ce qui se prépare na kati ya mboka ya Congo na Kinshasa, to éviter ba batata bande kolanda Congo bolo esengeli to ko vérifier pe ko veiller na ba activité o ezali koleka kuna na veille il y a consultation parce que bientôt monsieur Chilombo Tshisekedi a se prononcer na consultation oyo yé à Salaki bama batata bande kolanda Congo bololo. Mais awa tozana moi message moko bama batata bande kolanda Congo bololo. Et par biyoka monsieur Bemba ndenga déclaré. Jean-Pierre Bemba tire la sonnette d'alarme. Monsieur Jean-Pierre Bemba, Bemba alias Jean-Pierre, hein, donc le nom d'étranger là, hein, déclare: j'ai pris part aux consultations initiées par le président Tshisekedi Chilombo. Et je lui ai clairement dit que son sort était déjà scellé avec l'accord du FCC et que la seule issue pour réussir à définir la majorité au Parlement était d'aller voir humblement monsieur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila, lui appelle Joseph Kabila, hein, et de lui demander de lui faciliter certaines choses. J'observe un bras de fer dangereux venant du président Chilombo envers ceux qui l'ont conduit au sommet de l'État. J'ai l'expérience de la prison et j'exhorte le président Chilombo à la raison et d'éviter toute escalade qui pourrait lui coûter son siège et conduire le pays dans une sombre période qui se soumette à M. Hippolyte Kanambe afin qu'il puisse travailler, sinon finira son mandat avec un échec cuisant. Voilà on les déclaration à M. Bemba. M. Bemba. Alobi, M. Chilombo a se soumettre pas Hippolyte Kanambe. Mais mes chers frères, biso to go comprendre que Hippolyte Kanambe c'est un étranger avec son faux nom Joseph Kabila. Alors pourquoi, mais moi personnellement, écoutez, si Chilombo prend la direction, il y a qu'au mettre hors d'état de nuire Hippolyte Kanambe, moi je soutiendrai M. Chilombo. Je le soutiendrai. Sauf qu'à prendre le bras de fer pour mettre hors d'état de nuire ce génocidaire qu'on appelle Hippolyte Kanambe, celui qui a tué Laurent Désiré Kabila. Cet usurpateur, moi je soutiendrai M. Chilombo. Mais moi je me pose la question dans ma déclaration à Bemba. Hippolyte Kanambe c'est un usurpateur, un étranger. Pourquoi Soro ya Congo et Koykozala lié na Hippolyte Kanambe? Pourquoi? C'est un clandestin. Oyaye Namboka Nabiso sans papier, mais il est devenu président de la République. Aucun pays au monde, un clandestin, immigré clandestin, a comme Namboka Abato comme président de la République. Mais nous devons effacer cette honte. Mais Bemba qui dit qu'un politicien, et c'est même un usurpateur, Motakanisa qui est dans ce pays, alors je prends des parts et usurpateur Wana. Ça ne va pas, Congo Bolo. Le Congo, ce n'est pas à vendre. Le Congo, ce n'est pas Hippolyte Kanambe. C'est un étranger, nous devons le mettre hors d'état de nuire. Ayen a moi, un groupe d'individus, Bisengi Mana, Rubewa, Nyarugabo, Tambwe Mwamba, hein?
et naba généraux il va tout sur bazan na kati armée. Ils sont tentés de détruire le pays. Alors si monsieur Tulombo prend la prérogative wana ya ko mettre ces individus hors d'état de nuire, nous allons les soutenir mama batata bande Golanda Congo bololo. Voilà ce qu'on peut faire mama batata bando. Alors opposition ya Bemba, ils allaient position à un feignant, un peureux, hein? Alors il ne mérite pas d'être un chef, il y a parti politique, de faire la politique. Hein? Si vous allez périr, il ne faut pas faire la politique. Mama batata bande Golanda Congo bololo. Voilà un peu ma réaction na déclaration ya Bemba Bama Batata Bande Golanda Congo bololo où ils allaient qu'on aurait été vraiment mboka na biso Bama Batata Bande Golanda Congo bololo. Voilà. Voilà moi information on a koka ki solo pendant tout cas ko pesa bino na momo kuse yango na Bama Batata Bande Go. Une autre information na ko baksana katwana, il y a des rumeurs qui circulent et tout en disant que bon voilà monsieur le Rwandais qu'on appelle Rubewa na oyo mususu na bango wana komona nani Niamine ora Nemi un truc comme ça. Alors donc ils sont aux arrêts kangi bango parce qu'ils préparaient un coup contre monsieur Tulombo. Voilà monsieur Bama Batata Bandeko, donc situation ils a ko sentir un peu odeur il y a confrontation Bama Batata Bandeko la Congo bolo. Donc voilà un peu situation ndenge ezali solo pendant en tout cas dans ce ndenge ezali ko bina na kuna na kati na mboka ya Congo Bama Batata Bandeko. Voilà. Wana to sukina una. To kena to kutana mbuta nzinga bonne santé. Ingeta Matondo ndenge kutimi ya Bukongo elobi to ndenge ba enseignement elobi vraiment avant au mwana ya oyo azoba enseignement ya Bukongo to ya Bukongo avant aloba na misu ya batu esengeli solo à se présenter na large ngeta ya solo zali ngai mutanzinga kawandiako mama na ngai azali mfumandamba papa na ngai bi azali mfumansundi yango nga nazali chef ya ndamba et le fils ya Ntsundi bambuta yeba ya yenge keno ingeta kulutu santé ezali mwa malamu parce que mikolo eleki santé saraki mwa mubulu mais en tout cas siko ndenge to sola bino ezali malamu na ngolu ya bakoko na biso donc kitoko ezali ngeta. En tout cas Matondo mingi il paraît-il que ça là que sous accident en moto ce matin. Ngeta eza solo Bluetooth saraki accident en moto mais en tout cas kaka ni moyebi bakoko bazalaka na biso tout le temps vraiment ça va donc vraiment malgré accident ezalaki mais en tout cas ça va. En tout cas parce que nakoyaki na ya mabete vraiment nakoyaki na position ya malamu akoko basalaki par tous les moyens vraiment et nazalaki na gold na Congo et na bokamaki gold ekoyi na se alors et nazo kitana se mutu et comme Nicolas gold na ngaboko ko ezalaki na Congo donc vraiment ya mabe ezalaki te ingeta. En tout cas Matondo mingi lokola pe na mboka ngo bolata ka ba casque te. Alors, c'était vraiment très dangereux. En tout cas, que le Seigneur à Congo soit loué. Et voilà, Bama Tata Bande Kovalandia Congo Bolo. Donc, Wanezala qui nous verra n'a pas, n'est-ce pas, il y a Mbuta Nzinga. Alors, Mbuta Nzinga, Toyoki, Bedem, Azo Jibile. Azo Jibile parce que Azo siège à Sika. Tout le monde a une image. Yomoko Laxi, biso a une image. Parce qu'on peut savoir historique il y a siège wana alors donc si quoi quand même Bundu Diamala est quand même si qu'il y a qu'on se réunir pour la coloba politique et en boca quand même non donc ce qui fait que Bundu Diamala n'a plus le problème pour la opérer na kati en boca ya Congo. Matondo na mutuna je sais dali mutuna o dali na défolé autour nous pona on a peut-être moins biographie à siège et en plus est-ce que Bedem alors on a problème à propos il y a politique na niveau comment est-ce qu'il a exercer ça na ina ndenge esengeli donc ezali mituna mibale ya solo kulutu siège ezomaki ndenge oyebi tant auto ko traverser mouvement politico religieux au na kombo ya Congo
parce que tu bakango bedem et outi na kati ya bundu ya Congo. Na kati ya bundu ya Congo, tout ça na ba enseignement religieux, politique et la science. Donc ça comprendre nzinga kuma tetu madama Congo les trois battu de Seigneur à Congo po ezali ba enseignement ya bundu ya Congo et bimisi branche na ngomoko na kombo ya kimayala oyo aïtiamo quelque part pour que exercer moko boye oyo salon ezali ya bundu ya Congo. Donc d'office je peux dire c'est bundu ya Congo. Tant autre traversée ya douleur ya difficulté na nyonso oyo iwuti koleka peut-être toyebi makambo ndenge elekelaki na niveau ya mouvement politico-religieux bundu ya Congo vraiment ba arrestation ba tuerie nyonso oyo boyebi ya pasi wana en tout cas bundu ya Congo a perdaki et batnai kutala makambo na kali ya politique apendaki siège apendaki contrôle même ya activité politique et vraiment pas militaire ba komaki vraiment à niveau moko boye ya koye ba est-ce que to kozongela ko to kozongela daga studier mais ngo groupe bako basali vraiment parce que autre sali oui c'est un débit parce que dans les camions so débit ezalaka mais toujours c'est la continuité pour que vraiment suite ezala malamu parce que ebele oyo esengeli to sala dans to salité na o itali est-ce que bedem azongeli ba activité politique na ye ndenge ezalaka comme ba parti nyonso to ndenge nini kulutu na koyebisa yo bedem ezali kisi oyo tubengi na kombo ya Congo bololo oyo batu ebele bakimaka komela surtout ba politiciens ya Afrique centrale ou peut-être ya Afrique ezali bango bakimaka komela kinini wana to Congo bololo wana ya otubengi beden bundu ya mayala ou bundu ya Congo. Pour nini bakimaka yango? C'est parce que azana autre politique oyo eyebani na mokili oyo te et yango ne bedem amemi yango ne bundu ya Congo amemi yango ne mfumu mwanda nseni amemi. Alors tel que ezali politique moko boye vraiment non reconnu aux yeux des communs aux petits initiés et ezali politique moko boye réservé aux grands initiés oyo ezali biso ba oyo ngana yo tozali ba grands initiés na niveau ya mouvement ko to bengi bundu ya Congo to yebi valeur ya politique parce que ezali politique moko divine. Alors bakotika kabiso jamais to exercer politique divine wana na ndenge ya malamu. Par exemple Pluto yo lobi est-ce que to ko ma tiki biso to ndenge nini il suffit kaka to mema ba enseignement o to lobi ke unité dans la diversité oyo ezali parmi ba enseignement bedem oyo aprenaka ba adepte na ye ou ba membre na ye ou ba militant na ye que unité dans la diversité ce qui est aussi enseignement là to lancer na média vous allez voir au moni bango babandi susu bango bakabolaka bango ba divisionnaire o bango soki ndenge nini o bango ba xénophobe donc ba minoko nyonso ya mipaya o ba yekola bakobimisa yango donc kulutu na mkusu na kolobake batika kabiso to exercer te to pe batiki biso to exercer te mais bazo kotala est-ce que bato wana bakotambola ndenge nini bakokende ndenge nini eloko bazo kosala ezali observation na komona ke na ndenge nyonso makambo elekelaki na niveau tokomi est-ce que bakose prononcer ndenge nini eloko bazo kozela yango wana kulutu donc na oyo etali mutuna na yo yango wana na flasher comme éclaircissement ya place wana en tout temps nazo de la continuité parce que je sais que na place ko na suki senio o timoli susu tuna misusu donc nazo kozela matondo kulutu en tout cas matondo mingi mbuta nzinga zalana wana koto wana ndengo lobi pona idéologie ya bundu dia mayala tozonga na likambo etali solo penda siège sikoyo siège bundu dia mayala azui siège wana ezali donc immeuble ya bundu dia mayala sombi ou bien à location mais ce que ezali à location ils ont coûté combien et puis banani bako fout à location wana parce que les grands maîtres de Mwandasé n'est plus député banani bako fout à location wana matondo matondo mana mutuna
kulutu kosomba bedem asomi siège azwi mbongo wapi kulutu awa kutu ya biso mokonzi azangi moyen de déplacement azalaki nango te oyo ya biso mokonzi olia ya kokoso oyo ya biso bato baza na maboloko olia ya kokoso tosomba immeuble wana bazwi mbongo wapi kulutu basombi te ezali appartement ya location baloué immeuble te mais baloué appartement alors appartement wana par mois mouvement ezokofuta $500 donc ndenge tozoloba boye nga na yo ndenge esalaki le 30 donc bedem déjà esi abongisaki soki eyebisi te soki si ekokaki déjà esi abongisaki mbongo pour ke akende kofuta epai ya nkolo ndako donc bedem alloué immeuble te asombi immeuble te mais alloué appartement oyo ezali par mois $500 alors na organisation ya pays kotona mpe otuni mutuna soki peut-être ezali ndenge nini ezali boye bakataki boye to tokataki boye parce que nazalaki na réunion quand je participais donc ngai mpe nazali parmi ya bato oyo badesaki parce que toparticipaki nakoparticipe oyo toparticipaki bakataki boye que chaque membre oyo peut-être je peux dire nini na soko banini oyo ya koprononce yango te bon je peux membre je peux dire oyo bazali na ba poste clé par exemple chef à section chef ya commune intel boye tout non seulement à chacun $10 tikomata alors na ba chaque ba section to bengi ba mazikwa parce que ba section ya bedem ezalaka est égal à ba mazikwa ya mabulu ya Congo. C'est pour ça que bedem na bune Congo bazali na bango 1 alors chaque mazikwa bakataki $20 wana na niveau ya biso ana Kinshasa donc chaque membre cadre, je peux dire voilà thème chaque cadre il faut appeler sa cotisation $10 si collègue ou abonné dans un bon à côté ça 30 50 500 300 400 et kaka montant au bakata qui est bani na bakadre $10 et si komata oh et copier ça maka sous le 25 ya mois il y a chaque mois donc être comme le 25 ya mois chaque cadre ou aye yazali cadre ya bedem azali doté ya koya couper ça et $10 na ye ya cotisation donc na o etali paiement babongiselaki yango ndenge wana na niveau ya Kinshasa na yebite na bamboka mususu comme Angola et en plus bino na niveau ya diaspora kuna na yebite kuna iso batelaki bino ndenge ni po il paraît donc kane bino kuna bomona kabongo peut-être bino ezali par mois peut-être $80 je ne sais pas faut bien bomona kabongo pour mais biso quelques mbongo ezaka ya pasi vraiment ya koluka vraiment na minene nyoso po yebike mbongo nyonso bakontina biso bakapitira nyonso parce que ezalaka ya bango ezalaka ya biso te bapeuple awa tozalaka permis ya kozala na mbongo te kaka bango tozala na mbongo donc yango wana biso bakatilaki biso ndenge wana suite ya vote na biso alors bino kuna nde nayebi te matondo mingi mbuta nzinga me wana ekozala na discrimination te parce que soki bakata ye $10 cela veut dire que partout il y a bamembre nyonso tu ya bunduni ya mayala bazali mais de toute façon aucune information oyo parvenir na bandeko bon nayebi te soki na bagroupe bazwaki information mais sinon nga nazali informé tout de suite na kati na média. Alors donc voilà bama batata bandeko boyoki donc voilà ndenge nini appartement oyo en tout cas BDM aza kolue ndenge nini ekofutama donc na bamembre nde bato bakocontribue mpona kofuta donc appartement ya siège ya Bundu ya Mayala effectivement donc esengeli parti politique kwa kozana siège na yango de façon que bokenda ko siéger parce que ku n'est pas le grand maître ezali donc palais royal on ne peut pas quand même continuer à siéger na kati ya palais royal donc esengeli parti politique grand parti politique kwa Bundu Mayala kwa kozwa siège na yango
hein, de façon que bandeko ba membre nyo surtout ya parti ba kendaka donc na réunion kuna. Mais donc on a des prérogatives non pas ya ba secrétaire général, il y a porte-parole, il y a Bundu Diamayala, il y a vice-président, il y a Kolikaka par exemple na Congo Bololo. Bon en fait bon peut-être zalaka na mwa hésitation na kati ya Congo Bololo parce que bamona Congo Bololo peut-être eza na avis ya ebele te peut-être bon en fait babanda na eloko ya muke au fur et à mesure oza komata donc peut-être pour ça communication ezali un peu moins passe mingi, il faut koluka bango na makasi koluka bango kopesa ba rendez-vous parfois manqué etc. Donc c'est ça ce qui est un peu moi pas si pour la activité médiatique il y a Bundu dia Mayala. Alors Mutanzinga, donc voilà les messages c'est l'équipe bandeko bakolanda biso basi bayoki ndenge nini donc paiement mensuel il y a siège ya Bundu dia Mayala. Mais ce que tozonga nano na idéologie ya Bundu dia Mayala. Oui, très bien idéologie ya Bundu dia Mayala. Mais otuki kolobana o lobi wana mamuke. Mais la question que je me pose, c'est de savoir, est-ce que, bon, surtout, Bazana Kati Abundu Diamayala, ils portent vraiment cette idéologie à Bundu Diamayala. Matondo Plutu, ezali mutuna moko ya kitoko. Na ko répondre question na deux volets. Premier volet, en tout cas, ala pasi mingi na komona ke soki ba esiki bokondi pa mutu oyo aite aseke kosala pasi. Donc na mokuse je peux dire na bandi j'espère que bayebi idéologie avant d'être nommé. Donc ndenge baza wana peut-être bayebi idéologie. Mais peut-être ceux qui peuvent idéologie, c'est que c'est baluka pour que va comprendre la vraie ou le vrai idéologie. Il y a Boumidia Congo, Pézali, Boumidia Mayala. Peut-être alors pour tout, si quand on développe autre bengi idéologie, il y a Boumidia Congo, Boumidia Mayala. Et grand maître R. Ayambi, mission de vie. Fumonda ko abimela kiye ayebisi ye boye ezali yonde oyo topona lutu kote olanda ngai bien ezali na kikongo me ngai nazotiango na lingala pona plus explication ya batu ba comprendre vraie mission ya mfumu mwana nsemi ezali nini to list nini oye abundaka oyo ekomisaka ye na baniveau wana babeta ye bakata ye bilamba bakanga ye babete machete basala ye nyonso oyo ya mabe oyo bomonaka wana ezali nini kutu landanga malamu fumata na kongo ayebisi ye boye ezali yo onde oyo topona oyo esengeli amema kimia na Afrika pe na mokili mobimba ya koya kopanza sango malamu ya tata mokeli oyo akeli likolo pe na se makambo yango nini oyo bapesa ye pour que amema kimia na mokili pe pour que ateya esengo ya malamu ya tata mokeli makambo yango ya liboso balobi nataki na kikongo apona na expliquer vutula bana bakongo batia nduki ya nzitusu elakisi nini balobi remettre d'abord parmi tout le peuple na baplace nango oyo esengeli et koremettre mukongo na place na ye oyo ya solo tata nzambe atiela ye parce que actuellement le peuple wana bazomi komiye basute to peuple wana azali perdu. Pourquoi kaka na anu place wana ki balui abazomisa mukongo na place na ye oyo ya solo oyo azalaka par rapport à l'activité du Congo kulutu vous verrez que la naissance ya Afrique noire tozalaki douce
et le 12 wana mwana liboso komune na lukengo et na libumu ya mwana liboso wana bisika babena kongo babimela. Alors mwana ya liboso wana ba en fait c'est numéro 1 ba tikela kaye ba pouvoir azala garant en famille. Donc ba mystique doté tout ya ba pouvoir et zalaki epai na ye et yende mutu abomaki yango et apesaki yango na ba descendance na ye nyonso oyo tina mokolo ya lelo. Alors descendance na ye oyo ya mwana liboso ya Afrique noire ezali babena Congo et les Bena Congo bazali divisé détruit par terre et pas ya bato ya mabe parce que bayelaki ke ezali bango nde bayaya bango nde bagara bango nde mutu ya train il suffit to kataka mutu ya train soki topanzi yango train ekokende susu te et na ndenge bakata mutu wana nde bapanza mutu wana et yango bozonaka train ya Afrique ekendaka lisusu te na yango fumana kongo alobi zongisa réparer mutu ya train wana pour que train ya Afrique centrale to ya Afrique noire ezonga en activité. Voilà 1. 2. Alors effacer toutes les frontières coloniales. Effacer toutes les désordres. Désordres de l'Union sobamemina mokili tona Afrique esengeli kolongola yango badezotango ezali kulutu ya liboso bafrontiere coloniale oyo tozomona. Imagine mukongo ya mukongo ya Congo Kinshasa et ezali desordre et na yango ya mibale na po mibale fumana kongo ebisiye ke fo kolongola ba desordre nyonso wana epo ya misatu soko sisi kolongola ya mibale soko sisi kolongola ba desordre wana ya misatu enseigner les Bukongo na Afrique et na mokili mobimba. Bukongo nous enseigne nsaku mpanzu nzinga kela kisinini l'amour, l'intelligence et le pouvoir car na bolingo na mayele na ye asalelaki mokili na bolingo na ye abombelaki mokili pe na pouvoir na ye agouvernaki mokili na yango toi pouvoir il faut être la répondre na mokili mobimba pour que l'univers et vivre na esengo comme prévu et pas ya tata nzambe mokeli na biso tata nzambe asalaki mokili apesaki biso biloko nyonso oyo toza nango pour que tosalela kulutu batu nyonso baza na mokili baza na droit ya kobénéficie na biloko nyonso oyo ezali na mabele kasi na balogique oyo esengeli na baprincipe divine oyo esengeli yango wana esengeli tosalela. Alors biloko nyonso na ezali effacé ezali depuis et mona seni aza na devoir ya kuya kozongisa yango donc komba oyo emenaka mfumo na seni yango wana komba oyo emenaka uludia Congo yango wana. Donc vous tout là-bas na bakongo baki anduki azitusu remettre le fils du Congo dans sa place et balobi effacer toutes les frontières coloniales et les trésors du na mokili vunza nzakuza zoza kuna ntandu kukongo kwa felika ye munda ya mvimba yelonga bukongo munda ya mvimba yefidisa bana bakongo balongila ndombe za zo yenkangwa wonso munda ya mvimba. Par exemple kulutu n'appelle ça exemple ya nzembo moko o ezo refléter ba mission divine ya mfumu dans semi nzembo ngo ezali boy yoka yango malamu midjete ebele babi yango parce que vraiment il y a des nzembo qui m'a des plus kala enza ya wonso no mumoko makumbeni yo ibundu yelu yalu bya biole twa adisa
Difwa diantoto mbeba moko makumbe nidio. Watu hadise difwa fwa jechi kwa muswa. Kilongo kena ya kukya mwanda velela. Ya jonsono lomba situkuvana dio. Iluve nintinu ufete ya lenza ya yo. Ifidi semyulongi mutiza wonsono. Iluve nintinu ufete ya lenza ya yo. Ifidi semyulongi mutiza ya wonsono. Kulutu nzembo wana ezoko refléter na mission divine ya mwana. Donc na mukuse, qu'est-ce que je peux dire pour que ma pas retenir? Fou mwana nsemi ndenga zali wana, il faut imposer politique na ye na Afrique, en plus na mokili mobimba. Eza mission obatinda ye. Donc c'est lui qui est le Mani Congo, c'est lui qui est le Mfatulendo, c'est lui qui est le Ntumwata Tanzambi, doit imposer sa politique qui n'a ye na Afrique même mokili mobimba. Donc il y a pour imposer tout. Par exemple, effacer les frontières coloniales, imposer des systèmes religieux, imposer des systèmes de la science, tout. Il y a un rôle pour imposer. Donc, il doit restaurer. Vous savez pas comment faire tout. Vous avez un vous avez il y a longa, malongi, mabukongo, makemivo, saku, mpandu, nzinga, tubuna mpandu, tatuvambu di mpandu. Donc, c'est ça, la vraie idéologie des Bouliens Congo et des BDM. Alors, pourquoi il a créé BDM? Pourquoi il a créé BDM? Parce qu'à l'époque, grand maître, abanaki kosala baactivité na ye na mouvement tobengi kaka Bouliens Congo. Et bayaki ko interdire Bouliens Congo pour la bango bapelite politikaire africaine bayaki komona ke Bouliens Congo azolinga mabe azolinga bolamu te parce que makambo oyo azokoenseigner ezali kibondoki ezali mabe kodivize biso yango wana te. Alors na yango topekisi mouvement ya Bouliens Congo, alors obligé à créer les partis politiques. Alors tel que batu bapesa fumana si mission divine bayebaka que un jour tala makambo ndenge ekuzala boy. Et c'est pour cela na kati ya Bouliens Congo, na kati ya université Bouliens Congo batiaka déjà 3 branches avant que bango bayeba te batiaka déjà 3 branches. Branche ya politique ezalaki, branche ya religion ezalaki, et branche ya science ezalaki. Alors mfondase masaki ndenge nini abendi kaka branche ya politique ateli bango, c'est parce que bango balingaki atika religion et asincline niveau politique. Et grand masaki ndenge abendi aspect ya mayala otobengi politique atie en place na aspect ya kimayala ya politique wana ezokomema peka tous les 3 préfets ya Bouliens Congo, parce que na kati mayala wana ezali mayala otobengi à l'époque babane ko benga ngo ba système ya théocratie. Donc ba politique religieux mutu esengeli avant akamba esengeli azala doté na ba enseignement. Alors tous ces enseignements là na kati mayala ezalaki déjà quels enseignements? Les enseignements de Congo pour les autres kolobake kiaku kiangani qui est au ifwa pardon qui a mais ifwa qui est au kaifwa ko ezali ba enseignement ya Bouliens Congo mais o ezali na kati kimayala mila fuma lumunu avant on bana aspect nyonso avant on bana ba réunion nyonso esengeli ko bana na mbila mfondo ngunu ezali ba enseignement o ezali na Bouliens mayala et les mêmes enseignements la kata Bouliens Congo. Donc les ignorants au bango bazalaki bayeba kite ba petit religieux. Alors mon enseignant pour ba ko ba pesa mission bayeba déjà que un jour écoutez ndengona yango mon enseignant abimisi kimayala et yango tozoko exercer actuellement. C'est parce que à l'époque bakanga mouvement ya Bouliens Congo ezali ko fonctionner par rapport ya règlement ya kimayala to na ba dossier juridique to na ba document juridique ya bundu ya mayala. Alors donc il est doté ou il est obligatoire na batu o bakukuma BDM
bayeba baenseignement nyonso wana, bayeba vraiment baidéologie nyonso wana, bayeba balinema to banzela oyo nyonso oyo bundema yala esengeli akende matondo kulutu mpona kutuna na yo. En tout cas, matondo mingi mbuta nzinga na éclaircissement vraiment, en tout cas, idéologie vanda, hein? Idéologie vanda. Mais mbuta nzinga, nana mwa mituna mibale, na réponse na yanoti kopesa. D'abord, na likambo etali soro en tout cas, moi na liboso, ya na luken. Yo lobi an obi ke bon, écoutez, ba Congo, baza ko détenir, n'est-ce pas, le secret, le pouvoir, pour na ko, kosunga baleki. Mais sikoyo ba Congo bazali maltraité na baleki. Cela veut dire que ceux qui bangala baluba soi-disant ba swahili c'est-à-dire ba bembe banani ba mususu wana baza ko maltraité ba Congo, c'est-à-dire baza ko benda pe malédiction, bazo benda malédiction na kat na bango, non? Ça c'est première question. Deuxième question, pour continuer le volet, moko. Olobi wana le grand maître Nemanda Semi, je veux dire, Azali Mani Congo. Cela veut dire qu'il faut imposer, n'est-ce pas, donc la politique divine. Parce que, bato mokili, bakota na politique, ya lokuta, ya moyibi, tout ça là, hein, politique divine, ba yibi yango le sous de. Alors, pour imposer cette politique, ils ont une force. Nguya, hein? Alors, Nesika wana, le grand maître Nemanda Semi, tant que Mani Congo, hein? Donc, les armées célestes vont lui donner quand même les moyens pour imposer cette politique, non? Pour le bon Nesika wana. Matondo na mtuna mibale o pesi, indeta tika na banda na mtuna ya liboso. Oyo lobi ya solo ba Congo bazali to babena Congo bazali bana ya liboso par rapport ya biseka tout to par rapport ya naissance ya noir et lelo balé ki bazoko maltraiter ba yaya, est-ce que ezali malédiction te bazoko attirer? En tout cas, c'est une très bonne question pour tout. Et vraiment ezali malédiction ya makasi. Et na yango moni ke banzambe na biso ba koko na biso bamoni ndenge ya mabe oyo tozali kotambolela yango batineli biso longi ya Congo mwana wa ngangu, batineli biso oyo bengi enseignant aya ate ya biso réalité ya solo, vérité ya solo pour que tolanda kasi kulutu banani bazokondima même le bakongo nanu oyo nanu mukolo batu nanu bandimi ye kutu te bazokondima ye te bazoko zoayi na basens nyonso oyo bazoko zoayi. Donc kulutu vraiment ezali ya solo bazali kotire ma malédiction kasi pe na kati ya malédiction oyo bazokotire biso pe biso moko pe tozokoyimisa susu malédiction mosusu ya makasi koleka kulutu na yango sikoyo plus définition ezali nini to suka na biso kozala ndenge nini? Suka na biso ekozala frappe divine. Frappe divine yango ekozala ndenge nini? Nga na yo kulutu toyebi te mpona nini? Parce que batineli biso butu oyo il faut atangisa biso pour que to comprendre, mais tozoko comprendre ye te. Tala bato oyo bazoko comprendre ye baza moke kulutu ngai na felicitaka yo makasi mokolo wana tokutani na kulutu basomo tombandi kosolela likombo na yo e nayebisi kulutu basomo ane ere okozonga en tout cas yebisa kulutu bopele en tout cas félicitations na effort o azokosala pour que vraiment azwa bukongo amema yango na mabele na bino à niveau ya Équateur. Donc mpona ngai je félicite vraiment beaucoup kulutu na effort o ozokosala et nayebisaki kulutu basomo il faut otia kulutu maboko, il faut vraiment lancer ba enseignement ya bukongo na niveau ya province d'origine to na mabele na bino ya bakopa na bino parce que ezali ba enseignement oyo esengeli bayeba yango pour que ba kotambusa Congo na biso, pour que ba kotambusa mabele ya bakoko na bango et pour que to préparer présent ya malamu, pardon, pour que to ça la présent ya malamu et to préparer futur ya kitoko na koyeba ba passé na biso na koyeba bukongo. Donc kulutu place on a la pesi ya tango réponse un peu ndenge wana. Donc
Donc, esengeli tolanda fumu dansemi pour que tu attiré plusieurs malédictions te. Pamba te fumu dansemi apesa ba formule otobengi mpedoso. Mpedoso ezali ba formule ya purification pour que eto sala yango to senga kama ba bolimisi na mabeba ko biso basala na mabete oyo ba biso basali na ba oyo ba biso bazo ko sala et biso tuzo ko senga pardon pamba te atela yango purification na mpedoso. Ezali c'est parce que tomemaka masumu ntango nyonso toatiraka bamalédiction ntango nyonso yango wana bakoko na biso batimilaki biso balosambo ya malamu pour que epeto na biso matondo kuna na répondre ndenge wana question ya mibale ezali kutu na bolimi se rappelema mukie ngeta ya mani Congo mpona koimpose voilà. ok matondo kulutu ingeta kulutu le monde spirituel basé dans plusieurs formules au basalelaka pour réaliser plan divin na bango. Oui, pour nous tout grand maître a imposé peut essayer imposer déjà. Grand maître idéologie na ye nyonso posto système na ye nyonso o esengeli asala akomaki yango ezana mikanda. Donc système mona idéologie na ekotikala seko na seko ekotanga makana mabele. Et ils finiront par comprendre que ils ont une meilleure stratégie, ils ont une meilleure ndela et sengeli tolanda. Tel que ils ont une mission divine, ils ont une volonté à tata nzambe mokili na biso, ils ont une volonté à bakoko na biso parce que ils ont solo et na malembe et ko se répandre na mokili mobimba. Mvula ya nsambu, na peso exemple ya koto biso bebe na Kongo mvula ya nsambu. Mvula ya nsambu ezali ba bambula moko boye ezalaka fine ezali bambula moko ya bénédiction enokaka moke bambula wana pour que epolisa mabele ekoki kosala même si 4 jours ou 3 jours ou 2 jours pour que mabele ezwa mai kasi na moke wana oyo enokaka esuka mabele epulaka kaka. Donc système ako imposer yango ndenge nini a imposer yango c'est parce que a commis yango na papier atiki yango na papier ekotikala seko na seko ezali vérité o mokili mobimba ekolanda et ekofinir na kolanda biso ba humain toza na espace na temps tomonaka retard mais les grands initiés bazaka na espace bazali na temps te donc epa na bango avance ezalaka te retard ezalaka te makambo nyonso bamonaka yango déjà na se ya makolo na bango bamonaka yango déjà liboso ya miso na bango et yango balobaka par rapport à ndenge bazomona yango par rapport na ndenge bazotala yango na se ya makolo. Donc Gamet c'est un grand initié au-delà même des initiés. Il est tout matata nzambi, ce sont parmi eux les 12 généraux célestes au baïd da secret à mokili. Ils savent que makambo amemi yangwana mutu ekota na mokili yangwana ne ekotamusa mokili na bajour ezo koya to pe na mikolo oyo to na temps nyonso oyo ekoki réaliser par rapport ya plan divin. Donc yangwana alobelaka yango ndenge wana. Alors soki biso tolukaka bâton magique que grand maître atelemi na ndako na ye abeti bâton magique tout kulutu ce que peut-être ezali pasi mingi et eloko nini oyo esengeli tozela par rapport à l'exploit divin, peut-être la libération face aux colons, au Nenge Bazo Kotamusa à Félix Kamabe, il y aura une intervention divine et Kozalato et ça en marche, et Zokomunda pour que libérer l'Afrique, pour que les Français connaissent et l'Ongwa. Et Nayangope et Kosasalama, Nabalo Lenge au Bissou Humain, to éviter, on a toujours volonté, il y a Tatanzambe. O azali maître ya nyonso. Donc kulutu moi explication na pesi pour que batuma comprendre o etali imposition ya politique divine. Alors biso batu esenge to sala nini biso o déjà sima na ye biso o to la materia na ye esenge to sala nini esengeli to zwa maloba wana esengeli to zwa enseignement wana to appliquer yango tout ça là ndenge ye alobeli yango. Donc bisika ya a tokotia a tokotia ote bisika ya p tokotia p bisika ya 4 tokotia 4 bisika ya 6 tokotia 6
tozwa te eza 6 me tokomisi yango 9 wana mabe ezali 9 tokomisi yango 6 wana mabe ezali 4 tozokomisa yango kiti wana nde mabe politique wana ya mabe wana yango nde tokoboya donc esengeli tolanda nduma tata nzambi par rapport mission divine na ye ndenge ezaleli donc tokota na komba na ye persistons ou résistons toujours en disant que nous disons non à la colonisation occidentale, non à la colonisation noire, non et non à la domination noire, que chaque personne a son mabele ya bakoko na ye pour que akende ko assumer responsabilité à terre na ye ba pesa bango pa bakoko na bango. Donc esengeli to mema ba enseignement partout. On va kolinga ko landa biso na enseignement na ba ye. On va kolinga te ba tourner mu Congo na vérité, ba tourner mu Congo et pas tata nzambe ba la diabulu. Fali ayemba boye, mission na biso fali, il paraît que mission et vraiment peut-être ngai na pofakate mais peut-être na yokali loba moko boye aluba boye to banga kaliwa. C'est parce que tu es bisika to kendaka te. Kulutu ngai ni loba na simba yango. To banga kaliwa c'est parce que tu es bisika to kendaka te. Na yango esengeli to milengele na bosolo ne zana mokili c'est parce que to yebi bisika o to kendaka te. Donc ngai Mutanzinga je vais exercer la mission divine pour mon enseignant par rapport à ndenge et comment là par rapport à ndenge ezaleli ntaku mpanzu nzinga tubunda mpandu katuvambu di mpandu ko unité dans la diversité moto na mabele na ye moto na munoko na ye ya koloba moto na bakutimi na ye na esaleli na ye kulutu bopele yo ozali mongala ngana azali mokongo mutu akochange yango azali te ezali vérité o ezali vérité ozana mabele na yo na apena zana mabele na ngai zuwa nini na kosala pukena na mabele na yo ezali malamu te kulutu politique ya kibondoki ya mabewa na toboyi yango ozangi mungu na Equateur ngana azali na mungu na niveau ya mwanda na kopesa yo mungwa ngana zangi nzete na mwanda yo zana nzete na Equateur kopesa nga nzete ngana pesi yo mungwa. C'est ça la politique divine kurutu ingeta ibobo. En tout cas, Matondo Mingi Mutanzinga vraiment au brossé vraiment kitoko vraiment na pourquoi alors voilà bama batata bandeko ça c'est le système de complémentarité bama batata bandeko voilà il y a Congo bololo et non il y a exploitation et puis il y a domination il y a onde bundu de mayala a bunda ka pona kusisa ngona kati ya mboka na biso mais malheureusement donc ba imboka ba comprendre la politique ya bundu de mayala te bama batata bandeko surtout parce que il faut payer le cadre, il y a beaucoup de diamants là-bas, omniprésent dans le ya ba médias, Mutanzinga. C'est ça aussi, parce que va faire attendre nos pas idéologie, à beaucoup de diamants, et l'Europe, ça la capace en moi, parce que la presse, c'est la cinquième force pour Namboka, ceux qui vous allez omniprésenter dans les médias, alors donc, moi, tu vas quoi, vous avez une égalité. Quoi, vous avez une idéologie égalité, et à mon avis, ça là, moi, passe, moi, coco somingi. Pour que bande quoi ba solo en tout cas musala démarche idéologie bundu dia mayala bon Mutanzinga to komina suka ya manaka mabiso ba pourquoi non parce que presque 1 heure du temps diro wana asuka na moi réaction muke alors bongo to kwa kokabana matonomi matondo kulutu na iloba ya suka na emission ya mukula lelo iloba ya suka na ngai ezali boye kulutu biso ba jeune oyo tongai Mutanzinga kawanjaku na lobaki to na lobaka toujours boy biso tozali na énergie ya makasi mingi ya kozwa voix ya mfumatatemi pe komema yango partout na mokili parce que tozali bilenge oyo tobotami sika soki na journée ngai Mutanzinga nazali 6h to 7h imaginez sikoyo na journée ozali 6h to 7h donc ça signifie quoi 12h za musika 15h la musika mais babino ba oba kulutu bino si bokoli bino bokomi na 15h à journée 16h à journée alors tozali kosenga soutien pour que tozwa makambo oyo topanzango mokili mobimba
nga nazali mpe ya kobima na mokili nyonso mpona komema idéologie ya mfumo na nsemi confronte baobstacle nyonso ya difficulté oyo mfumo na nsemi azokoafronte biso mpe to ngai mpe tozali mpe mpona koafronte yango mpona kolakisa la vraie mission divine ya mfumo na nsemi la vraie mission ya bundu ya Congo. Donc biso tozali presse oyo bakimaka media tika bakima ngai nakokima media te ngai nalobaka role na yela yango oyo mpona kopanza sango wana. Alors tosengi soutien mpa bato nyonso oyo bakozala prêt ya kosoutenir biso pour ke tozwa makambo oyo tokende nango. Tozokosenga basoutien mpa bambuta mbutu batia biso maboko, tozokosenga basoutien mpa bambuta kangila, tozokosenga basoutien mpa bambuta kibinda, tozokosenga basoutien mpa ya batu nyonso oyo bazali na mbongo ya poke topanza makambo oyo badidi kinwani batedi tendai soki de plus 243 oyoka soki plus 243 nyonso na batya bamoye anje batya bambongo puke bai tozwa sango ya malamu topanza yango na mokili mobimba kulutu ezali bolamu na biso moko puke mokili etambola na bolamu oyo esengeli kulutu. Koma imagine mutu moko fa komaka biliardaire, mutu moko oyo tata masala akomi biliardaire me na Ethiopie bazozanga mai na Kisasa yoka ba forage. Oh wana nini mawa na mutema ingeta ibobo matondo mingi mbuta nzinga sorope na tukana ndengo zalaki na biso sorope na tukana pokwa na lelo en tout cas liloba na esili ko yokana. Alors bama batata bandeko voilà tokomi na suka ya manaka mabiso na pokwa na lelo. Donc voilà to na besoin na bilenge bazana énergie pour na koleka na kat na media ko tambusa sango ya kitoko ya le grand maître na mandase mo ya memi pona ete baimboka bakwa ko récupérer yango po ete bakwa ko se réjouir na développement ya mboka na bango. Voilà, bosunga ba jeune, bosunga pe Congo bololo, aucune personne n'a osé même ya bosunga Congo bololo. Les gens sont trop méchants quand même, hein. Alors il faut bosunga Congo bololo. Tala boza bosunga ka ba média oyo eza tout simplement kosala mosala ya lokuta. Mais si ka vérité ezali, non. Et puis beaucoup mi ko se plaindre, ah non, message à les grands maîtres eza kotambola te, parce que média ezalité, parce que vous ne voulez pas ya kosunga le petit média otozana yango pona eke to ko rasolo pena en tout cas ko tombola solo pena en tout cas sango malamu ya les grands maîtres ne mandase. Matondo mingi na bino banso toloba ki atopesa bino déjà numéro à téléphone pona kosunga les grands maîtres ne mandase mi. Donc esengeli koleka na canal ya Mbuta Mambote pona kotinda mwa makoki na bino oyo bozana yango pona kosunga le grand maître na mandasemi. Donc makoki na bino bokotinda ekokoma na yango sans problème. Bozana inquiétude mon côté bama batata bandeko balandi ya Congo bolo matondo mingi na bino banso oyo solo pena en tout cas bolandi biso na pokwa na lelo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse ne mandasemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, et Afrika jampa di finamene tuwa kabu dia bakeluba Oluzorora bakanda bakungu tulendo Makanda mabamusa mafutu kayotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongo ya futu ka Kongo Oluzorora bakanda bakungu tulendo Makanda mabamusa mafutu kayotama Osaweni na ninga masina makikulu Kongo ya futu ka Kongo Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa Afrika ya Ifina mene Tuwa Afrika ya Afrika ya Marina Tuwa Afrika ya Ifina mene Tuwa Esi ya mbaya mita peti wana kukongo
Kibanza kya Kongo yekibuka kya Ntimanti Devi ya paya mbita twetimana ku Kongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Devi ya paya mbita twetimana ku Kongo Kibanza kya Kongo yekibuka kya Ntimanti Devi ya paya mbita twetimana ku Kongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Zakuza kuna ndantu zazo zinakatulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kya Ntimanti Zakuza kuna ndantu zazo zinakatulwa Uluzololwa batata makungu tuleno Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka kya Ntimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuva kuzambi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya Ntimanti Sikumi azoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuva kuzambi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya Ntimanti Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo Afrika ya Afrika ya mbali na tumbo Afrika ya mbali zina mene tumbo